Allez, tiens. Yo, nalobi eh. Nga ndeko na yo. Te patron. Oyebi ngai wapi? Nayebi yo. Nga mobali na yo. Te patron. Olingi kosekana na ngai? Tout va changer, tout doit changer. Ozalaki na mosala te, obimi, ozali kokenda kotambola. Natuna yo malamu, yo oyebi ngai? Te patron. Oyebi ngai? Te. Yo ndeko na ngai? Te patron. Bon. Mosala na yo esili. Mais patron, nasali nini? Mosala na yo esili, nasali ozwi mikanda no te. Namoni citoyen directeur apesi nga, mais patron, nazo comprendre. Quel motif? Quel motif? Nakende na petit besoin, patron. Ah bon, oyebisaki na nani? Mais namoni moto nakotika. Secrétaire licencié sans dette ni avoir. Allez, sortez na bureau na ngai. Patron, ya Secrétaire bima. Bima, bima. Oui. Bon, oyo nasali. Citoyen directeur. Oui. Patron, nabima. Bima na bureau na ngai. Ah. Namoni boye kosekana na ngai. Oyebi nabenganaki leki na ngai na ndako eh. Yo okei. Yo ozali cousin na ngai. Mpe mosala ozosala, namoni obandi ba faute na machine, tout ça, okokoma ba mika okokende. Dis, sortez. Mosala esili. Oyo nini? Ah, bon, c'est ça. Soki olingi kobongisa mosala na yo te mpo ozaloba PDG cousin na ngai, ngai naza cousin na yo te. Na mosala cousin ezali te. Bafamille batinda ngai okamata ye, azali kosouffrir, nakamati yo na te yo na poste monene directeur. Olingi okamata osekana na ngai. Bon, cousin, cousin, cousin. Mais grand frère, nazo travailler. Okolongwa. Maître, oh na docteur, Rasul. Oui. Merci. Directeur. Patron. Patron. Natiki na libanda tantine aye koluka yo. Nani wana? Oyo olakisanga mokolo mosusu. Okotisi ye? Non, naye kotuna. Yo mpe mosusu, yo oza koyoka te? Yo mosusu ozolukela nga makambo. Oyebi ke naza kokende reunion sikasikoyo, ba PDG nyonso baza kozila ngai sikasikoyo, oza kokotisa bato kilikili motindo wana. Olingi koyoka te? Mais yo cousin, cousin awa na service? Ah jamais. Cousin na service. Oza koyoka te, okolonga. Kotisa ye. Nakotisa ye. Kotisa ye. Bien. Kambo nini kolukela ngai ba makambo ebele ebele boye? Nini bo? Ah, nasepeli te. Maman. Kaka yo. Oyo okomi boye, wana bani yo. Nakomi sunde, kosala boye, nakomi sunde. Ah, biloko pamba pamba. Boni ya niveau na biso te. Te, biso te. Nabangaki parce que namoni ochange. Namoni ochange makambo ya mikolo, mama. Makambo ya mikolo kaka yango wana te. Il faut kaka kochange. Mais nayebisi yo, naye mabe na ndako, naza tranquille te. Na service ayo naza tranquille. Nauti kobengana secrétaire na ngai na mosala sika. Asali? Na ndako nabengani leki na ngai na mosala. Oh. Etikali directeur oyo, cousin na ngai. Cousin? Aza ndeko na ngai. Eh. Oyebi akamata mosala, atia akamata cousin, atia na kati na mosala. Hein? Mpo nga mpe Koso. congélateur na nga mpe na ndako kuna ekomi vide. Pas de problème. Bon, nalobi eh. Oui. Biloko nalambaki lobi, olobaki na nga nalambelo mosombo, nalambelo mosombo, nazeli na likemba, omonani epesi nga mpenza kanda, nalingaki naye kotika ngo na ndako na yo mpa mwasi na yo eh. Oh, di. Bono ndoki soki otiki mpo na mwasi na ngai na ndako. Bongo faute na ngai, yo moko oyebi. Akamata zuwa na nga ntango wana nyonso, abambi yo na elongi. Olati yango lokola ekoti. Mwasi wana matata. Okosa. Akosala biloko ndenge wana de. Oh. Toyebi ke moziki na biso eza lelo eh. Ah bon? Kaka wana esika bosala? Kaka wana esika toza, kasi tokana tokende biso mibale. Non, moyen te, naza na réunion. Ah, Baninga bona baza kende kaka kozela nga ngai. moko, baninga bayebi kaka ke tozalaka Baninga baza kozela ngai, toza na réunion vraiment, nayebi mpenza lero tokobima te. Voyez que je regrette mpo na côté wana, mais. Bongo mbongo elamba wana kasi. Combien, combien? Ah, ah, yo pe oloba makambo lokola oyebi te combien. Directeur! Ah, makambo mosusu pe esepelisaka ngai te, boni pe boye ko? Na decharge ozokoka su kobongisa te. Ah. Na ye mabe, boule oyo nayebisi yo na changer mabe. Bongo ye mwasi na controlaki yo te tango obimaki na ndako? Directeur! Patron! Wana so bani ba compte ya nini yango? Mais ba fait, petit, ba fait. Yaka na 50 000 zaïre. 50 000. 50 000. Bongo sikoyo vraiment ondimi nazala kaka ngai moko kuna. Ozala te. Oh. Ba réunion ekosila mikolo oyo. Oyebi ke kuna tomesana kobenga kaka faut kozala na mopanzi. Voilà. Pembeni bongo nga mopanzi te kaka nga moko. Mosala eleki mingi mami, likambo te, kanga motema. Eh, oyebi nini ah, bon nini ventilateur wana olakaki nga wana. Oui, oui. Bon na ozonga mokolo nini? Eh, voilà, tout justement eza na kati ya conteneur. Ah, eza kuna. Oui. GT ya mbulu. Patron mbongo yango mais nalingi o signe pona. Longola papier wana dit. Mbongo na ngai moko compagnie na ngai okoya na ba papier ngai na signe ezali pupu. Na pona justification. Pesa mbongo awa. Patron pona justification yango na. Omona wapi ngai mokolo compagnie ngai moko mokonzi na compagnie mbongo na ngai moko richesse na ngai akosala mokanda alobi na signe naye kodefa mbongo epa na ye. Olingi koyoka te? Te patron. Longola mikanda wana, pesa ye mbongo. Eh, yango lisusu nani yango na ba mikanda oyo osigner nani yango lisusu? Tiens, omona yango wapi? Omona yango wapi? Tiens. Di, nayebisi yo, eh, sala attention. Sala attention, po soki oye na likambo oyo ya yo ya cousin awa na bureau na ngai, di, mbongo na ngai oya na papier na ngai na signer. Tango mosusu bozalaka Di, nalobi, eh, yo oza sosie na ngai. Non patron. Yo oza sosie? Non. Okolonga. Bizwazwa oyo mpe ekomonisa bino makambo. Ba famille baye kopesa Ndeko yango ngai. ya wapi auti nde na mboka ye kaka Tala te likambo. boye olie otika ye nanu ye moko ase debrouiller ata na zando ata na wenze te kaka o directeur kabaka ata poste mpe opesi ye eh. Enfin, olingi nasala nini mama? Keba, zala na bango mayele. Akolongwa, akolongwa, akolongwa. Ah. Mais aye mabe mikolo oyo, nazo seka na Eh, yo yaka kaka mabe mais Nazo seka na lisusu te. ozo risquer pe compagnie na yo ekweya kaka likolo kaka ya ba ndeko. Soki olandi ba ndeko. Ouais. Mokolo nayaki nakutaki secrétaire na ndenge nini lelo nakuti ye te? Eh, nalobi eh. Eh. Nayebisi yo te nabengani secrétaire. Oh. Bon, oyebi kobeta machine? Machine? Sinon de mwa moke moke. Nakenda komeka. Oh. Bango bamekaka lisusu. Soki eza wana okomona. Soki oyebi machine akamati yo na place ya secrétaire alongwe. Soki machine yango ezali wana kobeta yango. Oyebi mosala te eloko moko te kaka boye vraiment. Nayeba mosala te ndenge nini? Hein? Nafandaki na banc ya école pamba. Soki machine yango ezali wana yo moko okomona. Ah. Nga mpe nakomi okende namoni ngonga na ngai epusani.